Merci mingi Mama Régine, merci Nabino bandeko balandi boboto bamokonzi bozala Nabino boelobi Mama Régine lelo tobandi bongo mate ya maimatali mbuma ya Elimo Santu o mikolo mileki toteyaki maimatali makabo sambo Elimo Santu akopesa kabiso tango tokulaka kotisa na kati ya eklesia tozwaka makabo sambo to manyoli yango to tongoli yango na mikolo mileki pelelo to bandi bongo maye matali mbuma ya Elimo Santu bokeseni kati ya makabo na mbuma ezali boye makabo mapesa melibiso na Nzambe mingi penza na Elimo Santu Zambia azali se bolingo likabo ezali eloko motapesi yo mbelo senga kite kasi apesi yo Zambi alingi yo apesi yo toka matanda kisa motapesi yo telefone akabeli yo ezali likabo kasi osengeli kosalela yango ndenge esengeli pote epesa yo esengo pote esalisa na bomoi boyo soki oyebi kosalela telefone bakabeli yo bolikabo ndenge esengeli te ekopesa yo esengo te ekosalisa yo te ekosunga yo te na bomoi boyo yango wana pe makabo Elimo Santu apesi biso pote masunga biso pote mabota mbuma na bomoi bwa biso tosengeli koyeba ndenge ya kosalela yango tala tina ya mateya topesi yo mikolo mileki tokoti penza na bozindo ya makabo sambo ma Elimo Santu likabo na likabo ilingi koloba nini ndenge nini tokoki kokolisa likabo na bomoi bwa biso mansomana tosalaki yango pote tokoka kopesa na balandi ya Radio Maria balandi ya television ya biso Radio Maria onzela ya YouTube libaku ya koyeba boni tokoki kotombola makabo sambo ma Elimo Santu na bomoi bwa biso Zambi soki tosaleli makabo ndenge esengeli makosalisa biso pote tobota mbuma bokombelo kati ya bomoi babango mbuma ya Elimo Santu ekomonono te elingi koloba nini elingi koloba te bakosalela makabo ma Elimo Santu ndenge esengeli te Zambi pote mbuma ya Elimo Santu emonono na bomoi bwa bino osengeli bongo kokokisa to pe kotombola na bomoi bwa yo makabo ma Elimo Santu kosalela yango ndenge esengeli pote ebota mbuma ya kitoko penza na bomoi bwa yo talaka bokeseni kati ya likabo na mbuma likabo tozwi yango na bolingi bwa Nzambe kasi mbuma pote emonono osengeli kosala mosala lokola na bilanga pote mbuma ebota na bilanga osengeli kolona okolona mbele na se ya moyo komono pasi penzo kotoka bongo na bongo pe na sima tango sai mosala ndenge esengeli mbuma ekobota na bilanga lokola pe na bomoi bwa biso pote mbuma ya Elimo Santu ebota na bomoi bwa biso tosengeli kosalela makabo ma Elimo Santu kobunda etumba kosalela yango penza na bozindo soki tosaleli makabo sambo Elimo Santu ndenge esengeli tokomono te mbuma ya Elimo Santu ekomonono na bomoi bwa biso toyeba te pona Santu Polo na mokanda mwaye o bakristo ya Galata oeteni ya mitano molongo motuku ibale na ibale kino motuku ibale na misato mbuma ya Elimo Santu ezali se yoko bolingo pe bolingo ekobotaka boko mabongi lokola boboto esengo bokangi motema bongo na bongo tosengeli koyeba yango te mbuma ezali se yoko bolingo Zambi mbuma ya bolingo ezali bongo elembo ya Elimo Santu na kati ya bomoi bwa biso tobosana yango te tokoyeba ndenge nini te moto oyo atondi na Elimo Santu soki batuni yo motuna balobi te tokoyeba ndenge nini te moto atondi penza na Elimo Santu mbala mingi tokokanisa te moto atondi na Elimo Santu bobele tango na nzela ya losambo akosala makamusi soki ya ndenge nini to pe tango akoteya bato bakokweya ndenge bomesana komono atomboli loboko bato bakwei bolobi wana Elimo Santu ekoki kozala pe eloko mosusu Zambi Satana pe apesaka boko makabo oyo eutaka epai ya Nzambe kasi likabo oyo Satana apesaka te tozali sur na yango te oyo ezali Satana te ezali Nzambe ezali se likabo ya bolingo
bobele bolingo ezali likabo oyo toyebi teutaka se na nzambe na satana te. Makabo masusu lokola koloba nkota koyebisa bato makambo makoya nsima satana mpe akoki kopesa yango. Yango wana sala keba ndeko na ngai kolandaka bilandalanda te. Kuna bato bakokweya moto atombo loboko bato bakweya okei eloko nini ekolakisa teuti na nzambe toyebi te. Kasi esika bolingo ezali ozali sûr et certain que nzambe azali wana. Zambi satana apesaka bolingo te, bobele nzambe moto apesaka bolingo. Yango wana Santo Paul alobi te mbuma elimo santu yango alobi te ke mbuma elimo santu ezali ke bokenda koteya bato bakweya bosalaka soki biloko nini te. Mbuma elimo santu ezali bolingo. Zambi esika bolingo ezali nzambe azali wana. Pona nini mbuma elimo santu ezali bolingo? Zambi nzambe azali nani bolingo. Ndenge Santo Yohana alobi te nzambe azali bolingo. Yango wana lokola elimo santu oyo akiteli biso akoteli biso na kati ya bomoi bwa biso penza na kati ya mitema mia biso akosalisa biso pote tozala en contact na nzambe. Akosalisa biso pote tozala bomoko na nzambe pe tobenga nzambe tata tope aba. Ndenge komami na mokanda mwa Santo Paulo ona Baroma weteni ya mwambe molongo mwa zomi na minei kino mwa zomi na mitano. Mosala elimo santu yango wana akiteli biso pote atia biso en contact tozala na bomoko na nzambe. Pe akosalisa biso pote tobenga nzambe tata. Lokola te biso tokomi bana banzambe. Lokola nzambe azali bolingo biso pe bana baye tozali nani bolingo. Kombo ya nzambe ezali bolingo, zambi azali se bolingo, biso bana baye tosengeli pe komekola ye pote tolakisa bongo bolingo asolo penza na bomoi bwa biso. Talakati na nini Santo Paul akoloba te mbuma elimo santu ezali bongo bolingo. Esika bolingo ezali elembo te nzambe azali wana elimo santu azali wana. Osengeli kozala sur te bolingo ya solo penza. Esika omoni te bolingo ezali ya solo bato bakolimbisana bakoyokana atako baswana kilobi lelo bayokani bapesani mbote bondeko bozongi moto akomikitisa pote asenga pardon pa ya moninga asenga bolimbisi bongo na bongo bato bakolingana sans intérêt na lingi moninga po nzambe alingi ngai lokola nzambe alingi ngai pe na lingi moninga wana ezali elembo te elimo santo azali wana. Zambi bolingo ezali nde likabo etalisaka polele te moto ya tondi na elimo santo. Moto atondi na elimo santo bayebaka ye na bolingo eloko mosusu te bolingo. Atako azwi makabo mosusu etali lokola kobikisa bato bana bokono bongo na bongo akosala yango na bolingo. Soki akosala yango na bolingo te tosengeli kobete tembe tokoloba tembele makamu isi akosala to makambo akosala wana euti na nzambe te. Zambi oyo euti na nzambe eyebanaka se na bolingo. Bongo bolingo ebotaka mabongi masusu. Toyoka mabongi mango na Santo Paulo Galata eteni ya mitano molongo matuku ibale na ibale kino tuku ibale na misato. Tokotanga bongo mukanda mo Santo Paulo ona ba Kristo ya Galata ndenge tolobi eteni ya mitano molongo matuku ibale na ibale kende liboso kasi na nguya ya elimo bato bakosala kaboyi bakolingana bolingo mbuma elimo santo bazali na esengo pe na boboto lokola te esengo na boboto oyo eutaka na elimo santo esengeli kozala bongo mbuma ya bolingo soki euti na bolingo malamu. Soko moni moto azali na esengo penza esengo wana ekouta na elimo santo se soko esengo ya ye euti na bolingo azali na esengo po alingi baninga wana ezali elembo te esengo na euti na elimo santo boboto to pe mabongi masusu mayema kobimaka na bolingo lokola bakokangaka mitema kokanga motema moto azali kokanga motema kokanga motema wana ezali penza eloko euti na elimo santo soki ezali mbuma ya bolingo soki akangi motema po alingi baninga wana ezali mbuma ya elimo santo.
mbele moto mosusu akangi motema zambi azali kozela tango ngonga ekokoka tango akozwa makoki po te alakisa bino fasi ya ye mpenza mbele boyebaka ete aye kozela mokolo mbele akozwa bokonzi batomboli ye abimiseli bino fasi ya ye seke akangaki motema mpo azela ngonga ye tango ekobeta po te alakisa bino ndenge ye azalaka moto mabe kasi moto akangi motema mpo alingi baninga wana ezali kokanga motema oyo ezali bo mbuma ya Elimo Santu. Babongi masusu mazali bakosalisanaka bazali na motema molamu pe na bondeko basolo bazali motema ngolu pe bakomi batelaka makambo maye manso mapekisami na mobeko moko te. Bandeko balandi talaka na bokuse maito bongisaki lelo pona mai matali mbuma ya Elimo Santu na mikolo mikoya toko tongolo mbuma na mbuma pote tokota na bozindo ya maye Santo Paul ayebisi biso bo mbuma ya Elimo Santu na Galate 5 de 22 à 23. Merci.